Ebandeli ya weekend malamu na mabota na bino batata ba mama bisika nyoso bozuli bakuya kolanda pro Congo mage ya poko alelo esengwe zali yanga mingi koyeba ete bozali deja ebele pamba te tozali komata ensemble na avion ya information ya poko ya lelo. Ofungola yango pona kotali sabino ete depuis zando ya monene ekangama ata musala mokote tikala kosale makuna na kati yango ba avoka ya Libane Hassan batomboki. Pona koloba ete ba rapport oyo IGF apesaka na dossier oyo ezali ya lokuta yango bazali kosenga justice esalema na dossier oyo. Et ça lit presque une année depuis que hôtel de ville ya Kinshasa esengaka na IGF ya Jila Lingete. Et ça la banquette na makambu ya zando ya monene. Kasi ti lelo, elo komoko ya malonga esalema te. Et puis rapport oyo IGF apesaka. Et bah, raté, ce que j'arrête à solo parce que, et les canaïngo kaka na mon pépé. Et c'est n'a qu'à gouvernement et de la Libanais à scène. Invitation pour n'a koya la République démocratique du Congo. Koku tanana jantiningo bilana jila lingete. Bah, ngomi balé. Bah, ressortissa yama indombe. Koutou selon jantiningo bila. Azali na ye satisfaite komo na zandu ya monene neta oyo. Donc, Hassan, a koki saka na ye ba norme ya kontrate. IGF nanga mouna bango, ba baki saki lisu souboui. Société Safricom ya Hassan, il faut épais son hôtel de ville. 23 millions américains comme ba intérêt ya contrat ya construction ya grand marché. Et puis, ba tangaka ba monter ba mbongo moko. Bon di melangai, et zalaka kakande ba million de dollars. Oyo Société Safricom et bénéficia na marché central. Kasi po na monsieur Hassan na Safricom, nanga mona bango balobi boy. IGF a respecté kate délai à 3 jours. Oyo ba pesaka na ye po na ko répondre dans le travail provisoire. Et puis, rapport nyonso oyo ba pesa ba million de dollars wana. Et zali nango lokuta Safricom. Azak de koze la mbongo na ye, parce que tant ou contrat est katani, il faut que zong se la mbongo na ye, pobo tonga mi yazandu, et sa le malolenge, et sengeli. Dossier yazandu oyo, et beti sa ba kongole mi touti ba lema na bango, ba ki pa kayango koutu lisi soute. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, a kita kaye moko sur terrain pona kosolana ba commerçant, kasi ti lelo, suite ya malonga pe, Ezoamati. Le gouverneur de la ville, Jantini Ngobila, a azali toujours na espoir ya kolobaku. Avant fin ya mandat na ye, Fati Beton, a kouya awa na zando pou na kou inaugure yango tangwe kou lata lele ya sika. Donc, espoir ezali kaka ke zando e goutongama. Bisopo Kongomag, na makambounyon so oyo, tozali kaka kotala, so ki pe Messia San a kouya la République démocratique du Congo. Pour na correspondre une invitation batinde lié topé zandu oyo ekotonga manata oyo etikali na yango to tiki kaka malobe pa ba mama zandu ba mama e bino bolobi nini. Population congolaise tellement que bangonde basali ba victime depuis zando ya monene kangama bisika côté que les alli le soussouté yango tango ba monaki caméra ya pour Congo Mag basanga ki maloba te boyo kanengi nini balobi na micro ya Peggy Lapé toujours ba ba détourner ba million ya marché central sous 23 millions ba détourner mais ama wa mingi tuka shiko yo wa po biso ba bimisi biso li banda ya zando dans le soir que ba tonga. Bon, tu as vu que tu as détourné 23 millions, j'ai ma mingi. Pour avoir un alibanda à Paris de Zali. Tu as vu que tu as détourné 23 millions. Tu as vu que tu as détourné 23 millions. Tu as vu que tu as détourné 23 millions. Tu as vu que tu as détourné 23 millions. Tu as vu que tu as détourné 23 millions. Basali ma baby, c'est de la posa ba bomisa zandu, to zonga na zandu, ba kliye na biso ba yebi biso na zandu, to zana susi a zandu makasi nde to bima ni banda. Basali ma bende ba yibi mbongo, ba zongi sa mbongo, po ba banda ko sa musa na zandu biso to kota na kati a zandu. Zo to lingi mbongo na mse ke libo, so tiko mbongo zo zonga kasi, mi zo zonga kasi, ma po nani. Muyibi a longwa. Bon, nous devons le détourner, mbongo, to ki biso do yibi, to benga ba benga so mi yibi, ba ma bango, détournement. Mais le problème est Ali, chef de l'État, atala li kambo yo. Chef de l'État, atala li kambo, le ki tro. Kaka bango bako tse bongo na la poste, kaka bango bako yiba, bango bako sala, oh, nyo so baba lingi. Mais biso siko, ba mbongo, to bako to so bango, to zala mbongo na Congo, to mbongo na mbongo angote.
Vous allez comprendre ce qui est comme une kaka concurrence, il y a qu'on détourne bambongo ya l'état, il y a tout et comme une bongo na santé, wapie paye. Rapport il y a ODEP na mouvement citoyen Filimbi et Talisi était plus de 600 000 dollars les ali bongo détournés. Na affaire il y a COVID-19, bah détail dans commentaire il y a Semi Tingi. Détournement na République démocratique du Congo, to ebite soki to kosuka na yango wapi. Bambate et comme koko maloko la monnaie courant et pas y'a pas homme politique congolais au bazali bongo kosakana na misolo ya l'état alors que population bazali kole la pas si pe minyoko soki na ba secteur ebele l'isolo ya détournement ezali ko betama tongo midi pe pokwa kasi ezali pe ka hôpital général de référence ya Kinshasa ex mama emo wapi pa y selon rapport moko publié jeudi 20 janvier na ODEP na mouvement citoyen Filimbi batali si que plus de 600 000 dollars est allé détourner l'hôpital Oyo Bokondimate, Misolo Yango. Ezali gouvernement congolais apesa ki yango na hôpital Oyo ya mama emo pour la gestion ya COVID-19 kasi na kokoma na yango kuna na mama emo et komaki na yango nde ya individu ya kotia na ba poche na bango pour na kosala ba dépenses personnelles pendant ce temps COVID-19 ezali bongo ko frappe bana mboka na ndenge ya kosakana te. Pour preuve, présidence de la République nde ezalaki victime numéro 1 ya bokono Oyo ya COVID-19 kolandisama ba décès lié na maladie Oyo ya COVID-19 Nyonso oyo po bendividi moko bazanga mawa nesika ya kosala mboka bango ba prefera ki na bango kosala la mabumu na bango na ba fami na bango ya koyeba ezalike rapport oyo esalemi bongo kolanisa ba différents documents financiers na procédure de passation de marché public pe lisusu ba relevé bancaire selon rapport oyo sur les trois financements ya 688 336 000 dollars oyo ezalaki bongo affecté kuna na mama emo kaka 80 000 dollars nde emonanaki na lolenge oyo nde basengi na mama emo ayeba kose justifier na misolo mosusu wana ekendaki wapi na munoka ngubu to na libumu ya nguma ata bayibaka mboka boye te bozanga vraiment mawa avançons seulement polobi ekoleka lelo. Comment on a un montant ezali kaka ba 1000 na ba million de dollars nde ezali détourné awa na mboka na biso Congo démocratique yango population congolaise batikala ki simate ba pesi maloba na micro ya Pont Congo magazine boyo ka ndenge nini balobi à propos ya makamba détournement oyo vraiment ezo kamu sa biso nyoso po tozo comprendre te à chaque fois ezaka ka détournement à chaque fois ezaka détournement. Finalement, le détournement aussi là, Mukolo, Nin. Bon, on va passer à Repongi, ça, hôpital à maman et moi, va détourner. Bon, on va Repongi, ça, Zandu, va détourner en Golisou. Si quoi, bâton, tu vas qu'il n'a pas ça à détourner, maman, moi, pour qu'on a bango, ils ont la raté. Ou bien, nous avons des rocanga bango, à cocacaté, à tassoué à Kangi bango, bako samba, samba, on a boiti, après, bako tika bango, les sous. Finalement, détournement aux animaux. Il y a quelques temps après, il y a Samba qui a gagné la cour de cassation, il y a Salaki Boué, il y a Bimi Sous. Il y a Bimi, il y a Bimi, il y a Bimi, provisoirement, il y a Bimi provisoirement, il y a Bimi provisoirement. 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 Il y a projet 100 jours, ça m'a passé par millions de millions de millions de dollars et demi même mon cas au atelier comment roté atelier au monde de salama présent facile mais c'est à tout ça bateau tout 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 tout
comme ça va y avoir un bon équipe wapi si normalement ils ont détourné bon équipe wapi balandeli en haut d'abord va détourner va dans la sanction na bango pour un chef de l'État na biso il faut na bateau il va aussi na musala malam bateau il va aussi suivi na ba makamunyon so chef de l'État zopé sa ordre pour salima pour ce qui est bon et bimi faut que la destination est salim musala. Plus de 22 000 agents ya l'État bakoye babongo kozwa lifuti na bango pona 4 mois mokoka ezali bongo fruit ya détermination oyo. Jean-Pierre Liaou, ministre ya fonction publique azali nango ya komona makambo ko bongo na secteur na ye ba détail na commentaire oyo bolanda. Très déterminé et très engagé pona koluka ko changer makambo na secteur na ye. Natina ya komona ba agents de l'État ko se retrouver na likambo etali ba salaire na bango. Bweba ke, ba sango ya malamu ezali toujours koyokana na niveau ya ministère de la fonction publique. Oye ezali bongo chapoté par le VPM, Jean-Pierre Liaou, oye wapi, na anzela ya point de presse, oye salemaki. Mokolo ya jeudi 20 janvier 2022, oye. Dans l'enceinte, ya bâtiment ya ministère de la fonction publique, aye baki bongo ko annoncer que, avec ba fonds, oye ezali déjà disponible na ba banque commerciale, et koye ba ko servir 22 870 agents mécanisés, pour na kozwa ba salaire na bango, ya mois d'octobre, mois de novembre, décembre 2021, pe mois ya janvier 2022. Yango ezali effectivité ya rabattement du taux de l'hyper ko banda na mois ya janvier oyo et ke ibongo de 15 à 3% olandisa maba accord ya bibwa oyo ezalaka bongo signé entre gouvernement na intersyndical ya administration publique. Nango le patron de l'administration publique Jean-Pierre Liaou a talisi détermination oyo ezali nango elongo na équipe na ye mobimba bona koloba ke sous la coordination ya premier ministre Jean-Michel Sama Lukonde tozali très engagé pour na ko matérialiser vision ya chef de l'État ya ko améliorer ba service public ko actualiser retraite oye koma ki bafoué depuis plusieurs années pe makambo mosusu bona ko sukisa le VPM Liaou a pesi message d'apaisement na ba non payé oyo ba komo na bango e monanité na liste oyo ya première vague ya ba mécanisé pamba te atalisi que mécanisation ya ba agent et ko salema d'une manière progressive pona ko luka ko mettre fin na situation oyo ya non paiement. Yaboye, tokope saka kalongonya mingi na le vice-premier ministre, pe ministre ya fonction publique Jean-Pierre Liaou, pona komona makambo mabongwana na kati ya secteur na ye. Voilà l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, Moussa Lande, et singele le kamalo banebele. Ce qui te tient volonté, toi bana ko relever ango. Et lokho ezali impossible en ko sala ezali te, ce qui volonté ezali. Tous ali déterminé à ko matérialiser vision wana, oyo tie pa tata Mokonzi, et Kolo Félix Antoine. Tshisekedi Tshilombo. Ok, bongo na commune ya Kimanseke wapi epai erosion moko ya monene salemi kaka pembeni ya cimetière ebuki batombe miku wape banzoto ya bawei nyonso libanda. Tambola na mokili omona makambo surtout na ville province ya Kinshasa mambu nde mambu kokamwa. Tozali na commune ya Kimbanteke, précisément na cimetière na bango bandeko, makambu ezoleka awa nzambi kaka kwa luzulu. Libulu oyo bozali komona, ezalaki ndenze la donc avenue penza bato bazalaki koleka kitoko. Kasi kaka ndenge bozali komona na bilili, nzela ebongwana nango na libengi monene oyo, mayi ya mbula esala badega nango comme d'habitude. Kasi ya somo penkele ezali ke nzela oyo ezalaka pembeni ya cimetière au fur et à mesure ezo fongama na mayi ya mbula ezo lia pe cimetière ezo buka batombe bandeko botala bino moko ndenge nini mikuwa nyonso ebimi libanda oyo kutu bozali komona ezali moto mobimba vraiment na ngambo na ye grand evanda wana kitoko soki pe ezalaki ya nani fami bayemba deja kwenda kia mbote baya kolona ye awa kaka ndenge ezalaka me botala esika zo se retrouver na diyenga. Selon ba information tozwi sur place, ba chef coutumier ya kote oyo kutu, bango biteka teka bateka ti na kati ya cimetière kaka ndenge bozali komona likolo ya lokoso ya mbongo. Ba cimetière na banzela ezo tabu kati ekoma kosala ba katastrofe boye. Bango kutu, ba zate mawa. La ne ezo bukana, mapango koto pe ba teki teke zo kene ndambu ndambu, o ba nzoto wa batu wana mubimba sekei, mboka na mbongo ezo kufa kaka boye. Erosion, dernièrement, le gouverneur a dit que mais avant qu'il y ait déjà si cimetière était comme il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps.
bakuni bana 2016 to mona ba on lisute parce que ça ba acte moko ça condamnable parce que bande ko ba ute ko ya na outre ko ya ko surveiller ko kobongisa et belé en tout cas bazonga ki na mai na misu pona ko mona sabotage aux salles à la cimetière qui est en tout cas déplorable. Cimetière comme une bandeau. Nulle part au monde, au monde, place de cimetière est allée battre au vent. Mais bisous à qui m'a trop mis au vivre en mode battre au vent de place de mon abîme. Donc l'autre aussi, nous avons l'état à sa disposition parce que le lobby, le sol et le sous-sol appartient à l'état. Makambuya boye et sale makaka ka awa na ville province ya Kinshasa. So ki problème ezana no mokie, baze la kana no population ba kauka soyi, makama ya ndenge na ndenge salima ale bango baye. Tala biloko aboye, tolo ba o, tolo ba te. Na bino pe ba zolanzimbu, kote katina katia ba cimetière. Eh, pardon to respecter ba koufi, makaka diaka. Na quartier Maindombe na localité Mbenzale tozali bongo na commune ya Nsele population bazali ko vivre na ba condition moko ya mabe makasi kurana maipasi yango caméra ya Pro Congo magazine kitaki pona ko salimino élément oyo Tika to tunata mutuna est-ce que tozali na mboka na biso tope tozali nde na mboka ya bapaya ezali motuna oyo population ya commune ya Sele précisément na quartier Maindombe na localité ya Mbenzale bazali kotuna pamba te na ngamu na bango babika kana ba condition ya mabe makasi bokonzi mate ya liboso ezali ke ndenge bozali komona bango boye bazala kana courant ya malonga te malgré basinga o bozali komona awa pamba te si mwa yango mokoka deja bokonzi mate na ngambu oyo courant malonga ezala kate bakoma obli ya ko recourir na ba panneau kasi ba panneau yango pe poza nango zala na mosolo po soki ozala mosolo te kombo na yo kolala molili ndenge moko pe na mai kaka ndenge bozali komona na bilili bana na ba bidon na mutu misusu bazali kotindika ba pusu nyonso oyo ezali bongo pona koluka kaka mai ya komela pona ngam na bango forage nde forage soki oboyi komela yango luka eloko mosusu ya komela tangu topusanaki pembeni na bango bazangaki te message ya kotinde la bakonzi papa yo olobi bakonzi bayaka awa mingi mingi pona nini tout le temps voter ngai na ko bongisa to ko voter bango bazo bongisa te a tout moment toujours tozo souffrir parce que to ko keneti wapi bon bokoze bango bazo tozo pesa bango wana bokoze bango bazo zwaka pona bango moko be za pona biso nyoso bana Congo e bongo yo papa bakonzi bayaka awa basenga kabino kaka nini yaka kumona ka ba député ndenge tozo pusana na ba justement na ba nini propagande au monde baya okita na propagande mais bana ba leka na propagande ti lelo muto moko ta ya ko se souvenir que non quartier openga na leka na propagande ezala ba oba bima ezala ba oba bima te moko ta cela descend sur terrain pour ayeba pe que non difficulté ba bat ba votant ba pesanga ba voix ezali ni pour le moment ba kita te toza na biso ka bon muto pe boko pesa déclaration exacte boko sala marche ka bon à la rue en tout cas bakonzi bino moko boyoki ndenge population sele baleli na micro apo kongoma ekozala malamu mingi soki boyanoli na bosenga na bango enfin ke ba vivre lokola bazali réellement na Kinshasa la capitale pour le lenge bazali kobika rien à voir na bato bazali na village songolo pakala likambu oyo kitoko te avançons seulement polobi ekoleka lelo. Toti la kaka na commune ya Nselesika wana nzela ya maba o ezali ya kobeba penza makasi population bazali konyoka manandenga kosakana te yango bazali kobelela na bakonzi ya mboka abome ka kosala quelque chose o ekoki kosunga bango tozali na route maba na commune ya Nsele yango nde esangisa ba quartier lokola maba mpasa baoba na kaseta kaka travers nzela oyo boko kipe kokende tina ndaku ya patriarche Gizenga. Kasi bota leta na yango na pasi na motema. Depuis l'entrée na yango na boulevard Lumumba, non loin ya aéroport ya Nzili, ti esika esukela. Ezala kanango kaka mabe na mabe. Kutu libulu moko ya munene ya 13 mètres esalemaka awa, population ya Nzinga Nzinga, bango moko ba potana na libulu o na kubwa kaka bafulu de sorte que ezipama. Et puis, ba longa kayango, ekoma kaka ndenge bozali komona. Awa pona mutu kana yo ele kana malamu, il faut kozala na attraction, soke zate, komeka kutu te. Population ya kwen oyo bakalisaka ke, nzela na bango pe kotaka na projet ya kin zero trou, pona bazo atamwa esengo. Nzoka nde, ndefudi pembe.
mai ya régie des eaux kutu ko beta lisolote courant ya mikakatano ebongo nzela bino moro bomoni ndenge ba beta na kokoso bino ba konza mboka tala nzela na biso yo nzela na biso yo ebe ba bande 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 beba ti le lote zo ka solution na ngote ba yaka wa tozo voter bango ba bongisa biso nzela ba bongisa ka pe nzela te ba yawa tito lemba ba to koma ka se tala na niveau nzela ndenge zali ba to ba souffrir pepe d'abord. Mais tu as un peu d'abord et comme un peu de loup, tu as un congolais qui est un peu Solingi, tu as voté. Mais quand voté, il y a un côté, et Sengeli Osala, il y a un monde. Il y a un batrico, un polo, un lobby, lobby, un zulouki, tu as le soutien. Toboy, to, yako sala musala. Ba autorité compétente. Mikolo nyoso boza koluka ndenge nini bokosili sa bambouteillage na ville province ya Kinshasa. Kasi tikala ebisabino. Eza na yango na makamu boza koluka kosala te. Eza kaka nde a travers ya banzela ya boye. Yango nde eko permettre que bambouteillage eme kakosila na ville province ya Kinshasa. Parce que soki olandeli yango bien. Okomona ke esangisa ba quartier na ba commune e belé. Donc, net route maba oyo, et qu'on soulage pe boulevard Lumumba, ce qui est salimi. Donc, boyebela. Et allez toujours qu'on continue na kolobi sa population, démission ya Jean-Marc Kabound Akabound. Sikawa ezalinde, Ligue des jeunes ya UDPS kuna na province ya Okatanga, bazali ko pesa 48 heures ya pamba na Jean-Marc Kabound, a démissionné kaka na poste ya premier vice-président ya Assemblée nationale. Pe a démissionné na kati ya parti. Ba détail na commentaire oyo Bolanda. Après déclaration ya ba député nationaux ya UDPS na Union Sacrée et comme sikoyo tour ya jeunesse ya UDPS Lubumbashi ya ko manifester kana na bango contre Jean-Marc Kabound suite ya message na ye ya démission na poste ya vice-président ya Assemblée nationale. Na yango jeunesse ya Lubumbashi ya UDPS et pesi na ye 48 heures mokoka. Aye bana bongo na ko démissionner na ba poste nyonso o ya zali ko assumer, c'est-à-dire alongwa vice-président ya Assemblée nationale et puis président AI ya UDPS kutu ba sengi lisusu na chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi a sala penza ke bana ba membre ya cabinet na ye na ba groupe parlementaire nyonso ya UDPS kuna na parlement kutu e kamusi batu e belé. Komona ndenge nini vili ya Lubumbashi e koki kopesa na Jama Kabun Mukongo. Alors que wana nde fief na ebison soto yebi esika le vie sphinx ya limete ya chiti azwa kaye. Yabo esiko yu awa baloba a revenir na decision. Kuna pe baloba alongwa. Awa desordre finalement akosala nini. Parce que quelques combattants ba kitaka na residence na ye pona kosenga na ye a revenir na decision misusu kutu ba fanda gine na mabele papa kokende te papa nani akolobela biso siko bino bokomi akende awa deje komi na ville ya Lubumbashi kala mingi to koyoka na kananga to pe na Congo Central balobi akende ba projets allaient toujours ko se multiplier à na ville province ya Kinshasa après Kinelenda Kin 03 Jantiningo Bilambaka. En partenariat na Transco bazali bongo ko annoncer arrivée ya société Metrokin o ezali ko ya na souci ya ko moderniser pe ko gérer 300 km mokoka ya chemin de fer na Kinshasa. Hôtel de ville ya Kinshasa likolo nango Jantiningo Bilambaka autrement appelé l'homme de Kinshasa Bopeto ba outi ko signer partenariat na Transco pour na ko créer société ya sikana kombo ya Metrokin. Objectif nango ezali ya ko bongisa kitoko pe ko gérer 300 km ya chemin de fer na kati ya ville province ya Kinshasa na lune ya gare centrale ti aéroport international de Njili oyo ezali premier axe. To signaler que signature yango et salemaki kitoko au cours ya cérémonie solennelle mokolo ya jeudi 20 janvier oyo na hôtel de ville ya Kinshasa na présence ya ministre international de transport, voie de communication et des enclavements chérubin Okende
y a président y a assemblée provinciale y a Kinshasa Godin Poyi y a ba député pe ba ministre provinciaux pe lisusu ba invité ya ndenge na ndenge. Patron de la ville a tali si que ba étude pour la réhabilitation y a chemin de fer y a Kinshasa et banda depuis quelques mois déjà na souci toujours y a ko sécuriser population na ye. Na ngambo na ye pe chéribin Okendi azangi sa kite ko féliciter le numéro 1 y a Kinshasa na ndenge à s'impliquer na projet oyo ekokipe ko contribuer na développement ya République démocratique du Congo. Donc aza simana ye. To signaler bino que pour projet oyo est se réaliser ki to kopé signature et salé maboyé. Concours ya ba société ebelé et salé maki kasi transkonde andimami. Tala ba projet ya boyé ezali malamu po na intérêt ya mboka. Kinshasa loko la grande capitale ezali pe na droit ya banzela ki toko loko la ba grande ville mosusu. Kasi motuna ezakaka projet yango ekokoma tina suka. Est-ce que population ba ko sepela pe pomboko yo ekomi ko bangisa makasi ba bandaka bien après ekokoma e mbadi to suka awa makaka diaka. La police ya susia toto sa obika kuna na quartier Kinsantu na commune ya Kimbanseke basili bongo kotia maboko na kuluna oya nyoko la kamingi population kotoyo kasi bakangie azo wanga na zolo bangana za kananga mécanicien. Mwana mobali oyo bozali komona bakangisa yesinga na poto ondire Yesu nekulusu boye kasi komona kaka lishe tu olati na kingo ekosenga kutu te mosakoli moko ya koyebisa yo mutonde nga za boye aza kuluna. A nyoko la mingi population ya quartier Kisantu na commune ya Kimbanseke a koma kiti na niveau ya kotele mela ba policier ko zangi sabango moya ko sala mosala na kimya kasi lokola mbila zaka kambila ne komanda ya susiat tosa obika elongo na ba element na ye ba koti sela ye penza mayele balobi yo lokolo zali ko tosa mbula matadite okobika pete yo ka communication monsieur oyo azali kuluna général. On est remplacé par Petro, alors ben la bébé police, bien mineure. Via l'olenge, oh yo, ils allent via ma bébé. Mon conziamboka a boyi bato l'olenge. Boluka misala mususu oh boyi gosala, voti ka via kuluna. Kasi ya koka mo ezande ke ata konenge batie maboko boyi. Azondi makutu ata mukete ke aza kuluna yoka. Ndeko, yo salaka musala nini? Mekanisye. Ha? Olobi? Mekanisye. Mekanik nini yango salaka? Mekanik. Ha? Olobi? Mekanik. Mekanik nini yango salaka? Mekanisye. So kika si yo salaka na yo mekanisye. Awa siko baka ngiyo nenge nini yo? Na komi na mikote yu na kase lupangu te. Mawa simba ye. Awa na mwili wa suda na oki matia. Mwamo toke yi. Nyo baka inga mba amoro. Nene shet. Population ya quartier Kisantu tellement que ba mona pasi mingi pa ya kuluna oyo bazanga ki pe malobate ndenge ba tchaki maboko yango baba kisiboyi baleta sala musala ne makambazo sala tozo se pelangote ko ba integra ba suda so posa sa musala bamba boya ba suda sa musala ndo mabanga ba machete ne munda zawana lobi na butu ba ja ba kuta ici le terrain pona osa mo musande bigaka bango abimi ya bimi na machete. Sombele suka bisanga, population basengi kaka. Tozonga kuna na changu pona kotel sabino ete na commune ya Masina. Ba jeune baboyi na bango kokata ka batu machete baboyi moyibi. Balobi biso esengeli tosale la article 15. Donc débrouillez-vous pour ozwa iloko akolia. Basalaka na bango kopi ya kote ka koko oyo na lingala babengi kokoti. Article 15, débrouillez-vous pour bika nenge kaka et mbama na banzembo na kisana la vie est belle ya papa wemba. Bondi melanga isa yango ba kinoa mobulu. Bamba te sur 100% ya population kinoise. 80% ba bika kana système ya ki cherche veut dire soki ba biminde bazu ya loko ya kolia. Na kisaba ndeko oyo bozali komona na bilili awa na commune ya Masina. Précisément na quartier 3 bango ba pona na bango. Kopi ya kote ka koko o ba kinoa ba benga ka kokoti. Bake
kenda kako buki sayango na banzete aprende bako ya nango awa kaka ndenge buko iko muna na bilili bako kata kata yango simande bako sopela yango maipo engela bate kaka yango na baprinyon so kobana na 500 francs 300 francs 200 francs na 100 francs soki pe olingi ya 50 francs okozwa nao yango bonzi melangai bako koti na bango ezalaka na sebe nyako sakana te soki olandi feeling na yango okokipe kosisi sambongo na system kaka ya masa pesa ya 200 bakisa lisusu ya 200 bakisa ya 200 pesa lisusu ya 100 francs na kidiba pe okomona kaka mbongo ya transport esili pe obeti makolo na mikro apo kongo mag boka ndenge babengi bayeba sala kelo kote balanda exemple na bango nazali na posa na basimba plateau baba na koteka batika kokaba nzoto maladi ekome ebele side ekome ebele Tuanza na posa apata lelo batika paka juma bate kaka So ba hote kapase kozala te Kebonga ba konsidole la Tozo sufri bana ba hati anga te Bana ni jeli kondisyon nyo si toza a Bana mo pati bana ka Bana ka che de bana ka che Tua ki te la ka kondisi Do yi ba gana bisto za ba kondisyon Nyo si te nyo si te yo pati Toza Dala biso baka mona biso tozo sa To yi ba ga te Mena kondisyon go luka mbo Toga ka dembo Ya Tua mi ba lewa bango Ya Tua mi ba lewa bango Mais bango mi ba boué attaque au tité hein attaque au tité attaque au quoi quoi peser belé attaque ma ité quatre portée ça là nous ça là ça pour vous c'est Awa tolobi hein yom tofana kananda ku kubenda bote kozala ka voyage ya poto er yango ya kosala quelque chose no kite lobby okanga bandoki o toloba kite yebelaka avançons seulement pour lobby et kole kalelo Awa nde tozali bongo kwa teri relongo na bino nyonso ba yebozwa makina kati ya avion ya information tika yete kimya na Zambe uwimela na mabota na bino bisika nyonso bozwami ngana bino tokokuta na bongo mikolomizali ko ya soki edition esepeli si bino bopesa merci na equipe technique opé rédactionnel o bazalaki wana pona konsele bino musala kaka ndenge bolingaka